nyonso bapapa balobaki na biso ntango ekoki. Biso sikoyo tomipesa na makambo misato bolingo mibeko misala keke nyonso kombo na yo ekoyema mwana biloko na biso mama yo nde ozali mama ya mabota. bazwa makambo mingi ya babepo na biso bato moyindo kasi ntango ekoya bakosepela na biso kaka santan ekomota makambo elele. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kamboye. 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 Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eunui! Embazi! Bilubu Biakului! Yangalala! Esengobi Esengote! Kiese voga kiese kwe. Tsai voga tsai kwe. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Tolanda ki matei na biso. Tosimba matei bazao te ya biso. Tobomba yo yango. Poto salela yango. Batata baza koloba na biso bien tolemba te to continuer kosala misala nde tokoyeba mpe tokozwa makambo mingi biso tokei toke mpona kobongisa kuna nde bokomona makambo nyonso ntango ekoya esengo ekozala botonga Yerusalemi tango bansinsane makasi tango nyonso tozosala mpona Yerusalemi makambo nyonso tozali kosalela yango mutu mwindo baloba makambo mingi ya mabe mpona biso bato mwindo kasi ntango ekoya bakosepela na biso kaka Bethlehem mboka ya moke yango ebotaka kolo Yesu lelo soki oke kuna etongama bie etongama te Yerusalemi nkamba mboka moke ezotongama bie ezotongama te papa Mfumalongo alobaki ete tokokoma ntina mwanda soki mabele ekomonani ka moke tokoti na océan mabele ekopusa ti mai mosika soki nzambe alobi likambo tokondima be tokondima te po nzambe soki alobi alobi alobaki 3 5 15 elakisi nini 2023
bongo le 22 mars 2023 ikosala nini eza nini ya nani ya Papa Mfuma Longwa siko tokosenga nini kimia tosenga kimia ebadaki na 1918 na mutatiaka kimia ye moko oyo mpe tolingi atiela biso kimia jejeki yaka oyembela biso nzembo ntango asalaki mokili na portugais mpe ezanga te na kikongo ezanga te po tozokende kulu mbimbi na lingala mpe ezanga te mingi bayebi kikongo te lokola de la ville ayebi kikongo te na yebi mwa ndambo yawe pona salaki noviciat na nkamba 9 mois donc mwa ndambo na yokaka surtout kiambo te kiambo te Papa Mfuma Longwa kolele fioti yengei fioti to continuer ekoki wana papa ekoki wana abandon Uyavangenza kanda ndogo ya bana
wakyo silulu samese ilungisa tanga ndombe kubama wakembela mono inzambe nuna teyebaninu kudunike mwenu wasepasetangwana mono inzambe nuna teyebaninu kudunike mwenu wasepasetangwana. Setangwana mono inzambe nuna teyebaninu kudunike mwenu wasepasetangwana.
Suki obandi okola ndio bandi kozwa mayele toyebaka te suki toutaka wapi bongo te bon koloba te parce que oza moto mwindo omonake nzoto ya pamba oyoki tolanda nano de la ville nzemba ngo elingi oloba nini. Merci Yahweh pona maloba pona nzembo yo jejeki awuti koyemba ndengo sengi ndenge toyebi ete parmi ba source d'inspiration l'église kimbangiste o toyebaka ba secret pe monene na yo nzambe banzembo ezali na kati tozali na Bible tozali na tradition ce qui se transmet de bouche à l'oreille oyo bakoko na biso batata na biso basakolaki likambo na nzambe baza kopesa na litoi toyebi ke tata Simon Kimbango Molimo Centre nyonso wana bakoko na biso bateyaki biso pe na kati ya basource wana bakantique banzembo ndenge jejekia uti koyem yo moko nzambe nde opesaka na banjelu bapesi na moko kati na biso toyekoli pe tobandi koyem nde sika wana toyebaka basekret na bino pe source mosusu ezali magistère c'est-à-dire maloba na bino na kati ya maloba wana nde toyebaka basekret ya likolo yango ekolisa kondima na biso pe tozongaka nsima te po ete toyokaka oyo ya likolo bopesaka biso na ntina na nzembo jejekia uti koyemba tokopesa explication à pep c'est-à-dire pas fidèlement mais oyo biso to comprendre toyoki boye yawo tango wana yo nzambe moto ozali koloba tango nasalaki mokili loposolindo pe nasalaki yango lokola c'est-à-dire tango yo salaki mokili osalaki pe loposolindo yango nde libota na yo ya bilaka tango sangisaki mokili pe Afrika pe osangisaki ezalaki wana c'est-à-dire continent na yo nzambe ezalaki pe wana nde yo lobi yo nde moto pesaki na bamindele to loposo bamiposo mosusu
barace mosusu basepela ndenge bazosepela na bomengo nyonso yo opesi bango yo moto olingaki ke bango babanda basepela liboso me na bomengo na makambo nyonso opesaki bango bakomi kotiola biso yango olobi ete oyo nde ntango ya libota na yo ekoki na bomengo nyonso omemeli biso nkamba Yelusalemi yango nde yo tata nzambe nkoliso molimo sante ofandi na kati ya Yelusalemi mboka na yo ndenge ezali na kati ya Biblia nde olobi ete olingi siko loposo na yo esepela po yo memeli biso Yelusalemi yo nzambe tata mwana molimo sante bokiti na kati ya Yelusalemi ya sika po bosepelisa biso mwana nsuka loposo lindo tozalaki ya yambo toyebi me na ntina na kobebisa ya dana Eve yango tozongaki nsima me sikoyo ntango ekoki po osepelisa biso libota na yo bilaka na yo olingi okokisa yango na loposo lindo yango osengi na biso loposo lindo ntango ekoki tolamuka po olingi nde kosepelisa biso tolamuka tozalaki diba te yo nzambe na biso nde olingo sepelisa biso tango ekoki yo nzambe na biso bande bandeli kino na suka olingo zongisela biso bomengo na biso oyo bombela biso utakala nde tango ekoki osepelisa biso ozongisela biso bomengo na biso oyo bongisela biso banda kala oyo toperdaki yango ozali koloba tokende na kulumbimbi esika mayele na biso etikalaki po ete ozongisela biso toinvente tosala makambo esi 3/4 ntango nango ekoki bopesaki na loposo pembe 1/4 yango bazodondwa bazosala makambo esi mpe bazonyokola biso na yango me bobombelaki biso 3/4 yango nde ntango ekoki mpo bopesa biso yango nde bolobi tobongama mpo ntango na biso akosepela ekoki donc yawe tala pepre maye nzembo wana ezali koloba ezali likambo ozoconscientize biso bato mwindu tolamuka mpo ntango na biso akosepela ekoki na nkombo ya tata mwana mpe molimo santu naza na motuna natuna na yawe papa mfuma longo ake na poto azwi mabele ya kuna ake na Israel azwi mabele ya kuna aye na lutendele yo mpe nayebiki otangi na lutendele azwaki mabele ya lutendele elingi olakisa nini elakisi ete ntango azwaki mabele nyonso wana aye komona ke nyonso eza ndenge moko mabele ya mwindo donc mutu oyo asalaki ya yamo ndenge alobi ete tosala mutu na lolenge na biso ezali mutu mwindo loposo lindo ezali bongo mpe bongo te yo toza na valeur balobi ozwi merci yawe mpe bobetile maboko te yawe nesika wana ndenge tozolanda bainformation mpe bareseau sociaux me baprofeser ya minene bayuda lelo babandi kobimisa polele ke loposo ya yambo ezali loposo mwindu mpe bokonzi na nzambe ezali na Congo na RDC donc baprofeser ya minene ya bayuda likambo ezalaki sekret lobi me lelo ndenge okundoli yango na mabonde na matei mpe mokili mobima moye babombe eza te bakomi kosakola ete loposo ya yambo nzambe asala ezali loposo lindo mpe bokonzi na nzambe ezali na Congo ka ndenge pape Jean Paul II alobaki ete nzambe aza moto mwindu Yesu Kristo azali moto ya Afrika abotami na nord ya Angola c'est-à-dire na nkamba Yerusalem tango na biso akosepela ekoki komibomba lisusu te sepelisa bana na yo basepela yango babengi yango Kongo bangu Yerusalemi Kongo bangu Angola aza na makambo ebele tokotelaka ntango tokokende kuna balinga te tokokende kaka tokokende bie tokokende te
yoka bango kolo ya Angola. Angola vie. Viva! Angola vie. Viva! Angola vie. Viva! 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 Ramatanda Rezilinga. Obrigado, Pai. Obrigado, meu Pai. Meu Deus. Donc makambo nyonso kaka mutu mwino nyonso. Oui. Parce que ekeke ya liboso tolongaki te, ya mibale tolongaki te, ya misato tolongaki te, ya mine tosani. Yango Nzambe alobaki ete na 4e génération toko récupérer bino. Yango bi yango te. Tosala makasi makambo eza na nzela. Yango wana tolemba kotonga Yerusalemi te, tolemba pe kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu te, partout topesa maboko. Tobandaki na Braza ebandela makambo. Tolobi yango na mokili mobimba esika lingomba Tata Simon Kimbangu ezali tobosana konzolo te. Toyokani ozwi moyen 3000 francs ndenge tosengaki tobanda kopesa po ete bandako ya minene ya kitoko ezala kuna, internat mpe ya bana mike ekozala kuna. Kambo nyonso papa abongisaki yango toza kozongela awa boye. Nasengaki 5000 mpona semaine oyo na likambo oyo toza nango. 3000 déjà si topesi tikali 5000 po bapaya baza koya ebele. Entretien ya bandako oyo nyonso tosobongisa bato baza na nzela baza koya ntango ekoki. Totali mpe bongolo mosala eza kuna tosengi 5000 yango $10 tosengi $10 mpona bongolo. Tobosana te po ete mosala wana esila noki mpo ndako wana ya valeur eza kuna. Papa basalaki makasi ndako wana esila oyo etikali tobosana te, surtout mpona nkamba ndenge tosalelaka. Tosilisi boye na kombo Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Maboko mabetama makasi. Bongolo boyoki bandimi $10 banda lobi. Bana papa oye. Toyoki to toyoki te. Tosepeli to tosepeli te. Toyamba pe totonda maloba mosantu. Nzambe Molimo Santu mokokisa bilaka apesi biso na mokolo mwa lelo na kombo misatu ya bule. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu.